Tusamba. Entsamu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, yiuntwa dia mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelenvu, se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela, mokolo wana tobika. Nzambe asali mokili, asali biso bato, apesa biso devoir, toyeba ye, tosalela ye. Tobengami bandimi, tosambelaka, tosambelaka ntina ezali oyo amipesi kosalela Tata Nzambe, Nzambe akobatelaka ye ntango nyonso tina suka likambo. Mpo na nini biso tobebisaka lisumu oyo Adam et Eve basalaka? Tozwaka etumbu. Sika wana nde alobaki bokobela mpe bokokufa. Mpo na komona Tata Nzambe, okufi ozongi na mabele nde komona Tata Nzambe. Osala ke ndenge oza bomoi bomati likolo, okomona ye te. Okozongela na nzela kino nzoto ekokufa. Nzambe ntango okufi amoni yo. Tozwaka exemple Jean Baptiste. Toyebi ke Eliya amataka likolo. Eliya me akotaki te kino azongaki lisusu na nzoto ya Jean Baptiste. Elakisi ke akufaki te po azongela mabele. Biso pe tosalaka makasi. Etumba wana esila te mais esilaki tokoya koyeba yango après. Ndenge oza bomoi salela Nzambe. Bango nde bazo ko proteger biso. Soki okufi ba anges mibale bakoya, ya satana na ya Nzambe. Soki osalelaki Tata Nzambe, Ange ya Tata Nzambe akoyamba yo. Osalelaki satana, oyo ya satana pe akoya koyamba yo. Tozwaka exemple ya Moïse. Moïse abungaka kaka boye, mais ba anges mibale baye. Ya satana aleki liboso, mutu na nga. Ya Nzambe tanga ye te, ya yo te, ya biso. Kasi asalaki boye na Egypte? Non, atubelaki. Elakisi que mabe oyo tosalaka, Nzambe alingaka yango te, asepelaka na yango te. Tozali batu, tokweyaka na mbeba. Tubela. Tango otubeli, Nzambe akolimbisa yo. Mingi balingaka kotubela te. Tango mosusu pe ekozala biso bato toyokaka masumu ya bato. Soki moto aye kotubela epai na yo, secret ya bino misato. Ye moto azotubela, na yo moto ozoyoka, na Nzambe aza koyoka. Kasi secret ya moto soki obimisi yango, ozwi ngambo pe epai ya Tata Nzambe. Bato pe babangaka eh, soki nake kotubela na pasteur mokonzi boye akopanza nga sango. Bavandi yo mpe ntango ozovanda ezali mpe pasi. Yo mpe soki olobi obimisi makambo ya motu ozwi problème na Nzambe. Yango wana kolia toliaka sambela liboso po mokili eza mabe si ebeba. Olali na poko avant olala sambela, tongo etani sambela, ndako ya Nzambe ekoti sambela. Ozala pepele na miso ya Tata Nzambe. Soki nyonso wana tozosalela yango te, mokolo yo okokufa, molimo na yo ekotelangana. Nani akoyamba yo? Kasi soki ozosambela na ndenge Nzambe atindaka biso, molimo na yo ye akozwa yango. Yango tobengami bandimi. Tobengami bana ya Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santu. Mpo tosalelaka Nzambe na biso na solo, mokolo wana lobiko ekomonana. Lisumu ya Adam et Eve, surtout ndenge toyebi ke Adam, Eve bazalaki bato moindo. Pasi ya moto moindo esilaka te. Mpo na nini? Dimanche oyo elekaki tolobaki bana misato ya Noe. Mwana ya liboso moto moindo, lokola abebisaka tata Noe alobaki mabe. Leki na yo soki azwi te, bino mpe na yo yaya oza na ntango te ya kozwa. Sali etumbu. Ye mwana liboso asengaki bolimbisi te. Tumbu wana tosantaka yango ke makambo mingi eutaka mosika, biso nanu tosaleli yango te. Ya mibale, eye komonana ke Nimerode abimisi likanisa mabe ya Babele ya kala oyo epesaka kanda na Tata Nzambe. Tosengaka bolimbisi te. Eye komonana ke fallait tozwa chance. Abraham aboti mwana moko, Isaac. Isaac abotamaki ye mpe abala. Abalaka mama Rebecca. Après 20 ans, mama Rebecca aye kozwa zemi. Na zemi oyo azwaki etungisaki ye, moto moindo na kati, mondele na kati, bitumba na kati ya na libumu ya mama Rebeka. Mpo na kobota ya mama Rebeka, bitumba ndenge ezalaki na kati, yaya alingi abima, leki na ye asimbi na genou. Baza kowelela nani akobima liboso. Mama Rebeka pasi eleki, Nzambe alobi mabota mibale eza na kati, nani akobima liboso? Suka yaya nde abimaki liboso, mutu mwindo ye nde alandaki. Sikoyo tomona ke Nzambe alimbisi biso eloko moko te. Ye yaya aza kolesa tata na ye banyama. Alingi akufa na ye alobi kende koluka nyama ya suka napesa yo chance. Lokola bokonzi akabaki yango esimbaki te. Likambo eke na Jacob. Jacob aye kobota bana, Joseph bateki ye. Mpo na kolakisa ke biso nanu Nzambe alimbisi te. Nkolo Yesu tango ayaki alobi mameme nionso nakotisi bango mais moko ekoti te. Nakotinda mosungi akoya kokotisa. Nde biso wana koya ya Tata Simon Kimbangu. Wana si tosali 4400 ans ya etumbu. Yo moto moindo sikoyo tozali recuperer. Olobi nini? Totika mabe tosala malamu soki to negliger pasi ekosila te. Tomoni papa Kimbangu oyo ye ateyi na mokili mobimba. Kangami aniokwami 30 ans. Bakoko na biso 37000 familles ekangamaka, niokwami. Ba tata basali tout. Nzoto ya papa Kimbangu ekomi na Yelusalem. Lingomba babimisi yango ba papa bango misato etamboli mokili mobimba. Biso balobi totonga kaka Yelusalemi. Tozotonga Yelusalemi na pasi. Ba moyen mpe ezali te. Makambo nyonso ya pasi, mais tokangami kaka tolonga. Ntina ezali tozonga susu bowumbu te. Mbotama ya Papa Kisolokele tokumisaka yango. Mpe moi ya lelo toye kokokisa 105 ans ya Papa Kisolokele na 2019. Nini esalamaki? 105 ans Papa Kisolokele kuna Etats-Unis, esika ba esclaves batelemaka na masuwa na Etats-Unis, feti elekaki kuna. Donc 105 ans. Tofetaki 105 ans ya Papa Mfuma Mbanza. 105 ans elakisi ke 100 ans ya tata ya lingomba na biso. Towutaki mpe tofete 105 ans ya Papa Diangienda Kuntima. Oyo ezalaki na date oyo ezalaki 2023, mokili eningani. Sikoyo baza kotalela biso. Tokosala nini? Tokoloba nini? Toyoka, tomoni kaka ke le 6 avril ekozala chome na RDC mobimba. Obongisi nini? Tokosala nini le 6 avril? Yango tozobanda na mbula oyo. Toyebi ke bato mingi bakokota, bakoya na Nkamba. Oyo ekozala fete pe ekozala ke toza chome, bato bako profite baya na Nkamba ebele. Biso tozotonga Yelusalemi meme na ndako ya yo moko. Yamba mopaya. Bisika ezali mingi te. Bisika ebele ezali kuna na likolo, ndenge Nkolo Yesu alobakaki ete, Ngai nakei, nakei kobongisela bino esika. Kuna ngai nazali, bino nde bokovanda esika wana. Ntina biso tobondelaka, tosambelaka, mpo mokolo okotika mokili, okende kovanda esika Nkolo Yesu azali. Ye moko mpe Nkolo Yesu aya kosambisa mokili. Tozala ya kobongama. Etumbu na biso tosalaki biso bato mwindu 4400 ans. Nzambe asi alimbisi biso. Batikili biso devoir ka mosusu ke ya kobatela totonga Yelusalemi. Kambo misato batikelaki biso Bolingo, mibeko mpe misala. Zala sur na ba messages oyo nzembo ezo kopesa. Ba visions mpe ya kitoko ezali, ba ndoto mpe ya kitoko ezali, ezali ba messages oyo ekolakisa ke Nzambe aza na likambo ya kosala. Banda mokili esalama nanu tomona yango te. Dirigeant. Nguya ya Nzambe ekomonana. Nguya wana ekotambola mokili mobimba. Ozala nani, ozala nani, likambo ekosalama, likambo ekomonana. Biso kaka tozala makasi. Nzembo oyo nasengi ezali message Nzambe apesaka biso na ba nzembo. To negligeaka makambo mingi. Mais soki toza ko negliger, tango likambo ekoya, ah retard. Tolanda mateyi, tolanda ba nzembo, lobiko na biso emonana. Nguya ya Nzambe dirigeant. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai ya ye aponaki bango basala na ye mosala esika moko. Nguya ekomonana, nguya ekomonana. moko. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Okobengabenga yo bipai biso. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Mangomba masoma bapaya balingi koya komona nkembo na yo. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Mabota masoma koya kotala se yo poso mwindo. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Bokopalangana bipai biso. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Tia elikya te okosala mosala ndenge balakaki yo o mokili mobimba. Tondimi ye, tondimi ye, tondimi ye, tozala nsima na yo. Tondimi ye, tondimi ye, tondimi ye, tozala nsima na yo. Tondimi ye, tondimi ye, Sikoyo makambo oyo ezali kotalela na biso. Biso bato ndimi kovanda na Yelusalemi, tozala na bizaleli ya malamu, tozala bato ya kimia. Biso soki tobebisi, bampasi ekoleka susu makasi. Mpo tolobi bien clair, mwana ya a ya Noe asikaki tata na ye, tozwaki etumbu. Kozwa na biso ezalaka mpasi, eloko moko tosalaka ezali te. Ekei na bandeko baleki chance wana ekenda eye komonana. Nzambe apesi biso chance. Nimerode, sika tovandaki tobebisaki, tumbu ekontinue. Tomonaki ete Abraham aboti mwana Isaac, peut-etre tokosepela. Isaac mpe alingaki mwana na ye ya liboso, atindi ye kende koluka nyama. Ye mosala azalaki kosala yango wana. Tango akendaki nanu ye moko liboso, azuaki te toute la journee, tango azongi nzala esali ye. Ayebisi ndeko na ye, pesa nga biloko ya kolia, alobi te, avant napesa yo biloko ya kolia, nga nakoma yaya, yo okoma leki na nga. Ye alobi, ekosala nga eloko te, zua kimokolo, nga nakomi na nga leki. Bokonzi ekendaka te ekeyi. Makambo wana nionso est ce que tosengi yango bolimbisi? Na tour na biso papa Diangienda aye tolata sac tosenga bolimbisi lisumu ya Adam et Eve. Tolataka ba sac ezali awa. Putulu nionso tobombaka yango bato oyo balataka sac. Biso pe te tozali bana tozali ba koko. Ba mosusu balataki te bazali pe kaka awa. Makambo nionso wana pona tozongela place na biso ya liboso. Otuni nzoto ya papa Kimbangu tolakisi esika ezali. Nzoto ya mama Mwila ezali tolakisi esika ezali. Ya papa Kulutu tokolakisa esika ezali. Papa Mfuma Mbanza toyebi nzoto na ye esika ezali. Papa Mfuma Longo toyebi esika nzoto na ye ezali. Bango mpe balobaki bien soki tokeyi bino bokomona biso te mais biso tobanda komona bino na comportement na makambo nionso tozosala na Nkamba baza kolanda est ce que tokobika tango nguya wana ekoya nzembo eyembami awa na bizaleli tovandi nango na Nkamba est ce que to continuer kovanda awa? Yo moko kanisa sosola oyeba quatrième generation yango oyo ya suka ya mitano ya mitano ezali te tosuki boye na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambudi kwa tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.